Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo tolanda kimateina biso tata pasteur mtate ya kibisu abandela kina banjemba ba yuda akena mibeko mikanda ye ya suka toyoka kitobomba to salela po mokolo na tobika tolobo tata onu sete tozali bana mapamboli. Bisonde to sala makasi. Tina nini to sala makasi. Naikeke alibusu to longa kate. Naikeke amibale to longa kate. Ekeke amisoto pe to longa kite. Oya suka ya mine. To sala ngo makasi po to longa tine zali. Suki to landi totali. Ekeke alibusu tata nzambe abebisaka mokili na mai ntango ya noe ekeke ya mibale tata nzambe abebisaki mokili na moto Sodome na Gomora ya misato ombe batusalaki ke Nzambe akitaki mwana atata kolo Yesu tosalaki ye mabe tomipesaki pe etumu makila na ye batangi nango na mituna biso na ya bana na biso ya mine oyo tozali sikao tata Nzambe asangisi ya liboso asangisi ya mibale asangisi ya misato atiye ngo na ekeke ya mine kolonga ekozala mpe ekozala te toza kosesentir mokili eza ya koningana ye moko tata nzambe aningisi yango akokabola bato mabe na bato malamu yo omiti na kote nini ezala ya mabe to ezala malamu toza bazali koteya biso tosa oyo baza koloba na biso ntango nyonso po tata nzambe azali kotala kote nini yo ozali elembo ya tata nzambe oza nango biesi elonga nango po nzambe azali kotala bizaleli ya moto na moto evaneli ya moto na moto esaleli ya moto na moto position ya moto na moto elembo mikolo oyo kaka mercredi tata moko ya kotala ngai lisese toloba kalakala ye alobi nanga papa talanga bien elembo na ngai ezali kaka yo osali nini te talaka tozala mokila masomo te ezala te lokola kamba na ngombe kintsuka avant okoma na ngombe kintsuka mai ezali wana mbwa atikali kozwa mosuni na nkamba alia katisa mai ya nkamba mosuni atiaki na monoko esika alingi akatisa ata ye mai mosuni eza na monoko eza moke mosuni wana kaka emonanaki na mai elekaki monene arapidite azwa oyo ya mai oyo ezalaki na monoko ekwei arate wana arate mpe oyo ezalaki na mai donk tala ngai elembo na ngai soki ezali yo soki likambo ezali biso tokotya yoka na mabondeli donk mosuni oyo bapesaki lokola elembo ya malamu mais amoni yango moke ntango amoni mai ekwei arate nyonso donk moto na moto amibatela ntango ya suka yango oyo korani ya yerusalemi luvambuku lufina mene nzembo wana eza ya kala
Aba 66, 65, ezaki koyembama. Louva moko, kokabwa na lingi koya. Kambo ekomi pembeni, pembeni. Tozali komona yango na miso, tozali kovivre yango, oyo eza koleka na mokili. Kasi yo moto telemeli wapi? Kote na yo ezali wapi? Tozali na ndenge oyo barataka na ntango ya Noé, yo moko oyebi. Torataka pe na ntango ya Abraham, ya nkolo Yesu, sikoyo ya tata Simon Kimbao. Quatrième génération. Merci Corin et à Yélu-Sélémi. Dans 65-66, nous avons dit ma casse. Au commande à Corin et à Yélu-Sélémi, nous avons dit Wana Papa. Faki, nous avons dit Wana na Papa. Papa, nous avons dit Wana Papa. Nous avons dit Wana Papa. Nous avons dit Wana Papa. Nous avons dit Congo. Mais nous avons dit ma casse. Et l'embo. Ingi babu ngisibi lembo na bango. Eza na tango ya Noé. Aza ki koteya. Me, batu basali la ki makamwa na te. Ba andima ki me basali la ki angote. Tango ya Abraham, denge moko. Si tu tango ya nkolo isu to baby si mingi. To bomi pe ba yekoli na ye nyonsu. Makamu uye ya te ya ki. Batu babu ya ki kosali la yango. Tiki yango. Tango ya papa kimbao akangama ki mingi balana ki batu mingi oyo basisa tisuka pomba kufaki avant suki batika ki na bango wana bango na nzambe oyo kufaki na likambo tata Simon Kimbao oyi te wa mosusu bayo kosala na bapapa suki totale bamama mikala. Tisuka likambo. Papa papa ye na biso. Bavani na biso bate biso makambo mingi. Bango bazaki na nume, bamususu batikaki na bango nzela yango. Balange bango na nzela mususu. Na tango na biso pe basaki na papa tosali na bango. Bamususu bakufi na nzela oyo. Bamususu bake na bango nzela mususu. Omitala. Ozala mbuta lingomba omitala. Ezala tata ozala mama. Ozali kaka tango za bomo yozo sala. Oki na jete ki? Pa mi kontrole. Baza susu ndenge bazala ki? Oye na dirigeant. Oye ba mouvement nyonso. Ti tango ozali. Mino moko to bozoye ba position moto na moto. Ou dit que je suis un peu plus de temps.
balobi tango ekoki nzembo balobi mboka ya sika mokili ya sika tozali kokota biso balobi na biso totonga kaka nkamba tozali kotonga nkamba ndenge mate batata batikelaki biso yango tozali kolanda ozali kaka bi ozali te yo moko tala nano tozali susu komplete amingi bakufa mingi batika na bango nzela oyo bavana na bango bakoti banzela mosusu donc yo moto 4e génération olobi nini bikisa molimo na yo tomipesa totonga yerusalemi malgré tozosambela mais yiki yiki eza kaka na kati na lingomba mpe baza kobongisa mpe bazali lingomba ekweya kaka tolonga te na 80 81 82 papa aza koloba na likambo mingi satana mpe asengi nzela akota na ye na lingomba toyebi ke mingi tokoti totindami kotindama bamosusu bazoyoka matei bamosusu bazoyoka matei te baderangement ekomi mingi mpo bakweyisa bilembo ya bato mosusu kasi yo esika oyo otelemini simba kaka sika wana meme na yerusalemi tovandi oyo baza kosupporte makambo te bazali oyo baza kosupporte makambo mpe bazali yango wana yo moko kaka omibongisa ozala bizali ya malamu mpo kolo yesu mpe alobaka yango mokolo nzambe akokata likambo likambo wana ta mwana ayebi yango te tataka yebi mokolo wana ekosalama likambo wana biso tozotalela tata nzambe pasi eleki mingi akatela biso likambo moke nzambe apesi biso yango wana toselisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sante amen bika twakobikelo moko twatonda losia mosu ye losiku mosu totambolikwa tata nzambi mokumbw ase ye mwana ye tata mwanda venena mokumbw ase ye mwana ye tata mwana venena